Ngonga ekoki oyo bana na Nzambe ya solosolo baye Nkolo abenga na politiki kotelema mpe kokota na ndako ya mibeko. Moko kati na bango, mosali na Nzambe Piangolu, mokambi etonga na Nzambe, Le Témoin du Christ, ye alobi boye. Bipai ozwi biso na Église évangélique Le Témoin du Christ, paroisse Lumulwakane de Limete, esengo mingi mpo ete recommandation spirituelle oyo Yawe Nzambe apesi biso ya koloba, kosambela, kobenda bana na Nzambe nyonso na ntina ete nzoto nyonso ezipama na molimo na Nkolo, nzoto nyonso esalisama, ekambama na Molimo Mosantu. Ezali pamba te, ezali mpo ete Molimo nde asukisaka bato na mabe na bango, Molimo nde alobelaka bato, Molimo nde akambaka, ye nde ateyaka. Bitumba toza nango na mboka na biso, na bakambi ya mboka, na bakambi ya mangomba nyonso, na bana na Nzambe, soki tokambami na Molimo, nyonso ekobonga. Elonga ekozala ya Bakongole, elonga ekozala ya mboka Kongo. Soki moto akambami na Molimo, akobota bolingo ya mboka lokola fruit du Saint Esprit, akosala bolamu mpo na mboka, akosala bolamu mpo na motu lokola ye. Yango mikolo oyo, kobanda lelo dimanche ti tokokoma dimanche kuna ya 30 juillet ya mbula oyo, mikolo nyonso awa na paroisse Lumulwakane de Limete, Molimo nde azali kokamba, Molimo nde azali koteya, Molimo nde azali kosukisa mitema. Yango na bana ndako na bino, bato bozali libanda, boya ebele, tosepela na Molimo, tokambama na Molimo, toteyama na Molimo, tosukisama na Molimo, tobunda bitumba mpo na bolamu ya mboka. Tokambami na Molimo, na baoyo bazali kokambama, na baoyo bazali kokamba, biso nyonso na Molimo. Tala ndenge bato nyonso batelemi likolo mpo ete c'est une période électorale. Bandeko mibali, bandeko basi, Bakongole batelemi mpo ete élection esalama na mboka. Bacandidature epesami. Nga moko molobeli na bino ya solo, napesi candidature mpo na élection à la députation nationale awa na Mont-Amba. Oui, botunaki nga mituna soki nakozala candidat. Nasi napesi candidature na CENI. Nayebi ete bokozala ebele, bana na Nzambe, Kongo mobimba, bisika bozali kolanda biso. Molimo nde akorévéler yo mokambi nini okoki kotiela motema, okoki kopesa voix na yo. Molimo akambaka, Molimo afongolaka ya makasi te, ya kanyaka te. Bosukisama na Molimo, bokoyeba ete soki biso basali na Nzambe totelemi, ezali pamba te. Bopambolama, bopambolama, bokambama na Molimo. Apesa bino bavision, apesa bino bandoto, apesa bino masakoli. Bokoyeba ete masolo yango tokoti mpo na bolamu ya mboka. Soyez bénis au nom de Jésus Christ.